Bomoni, hein? Panique ekotisi bino live ya show. Wa bandoki. Yo, wa ndoki. Jalousie. Bon, parce que omoni moninga basali kisuki kitoko sans make-up, eh? Tissage sans make-up. Problème nanga, babombaka bahypocrite, baza ebele na TikTok. Tissage, yoka, tissage sans make-up, mais abimi kitoko. Esali bino motema pasi, etindisi bino live ya show. Tala, yoka, bomona elo, omona, oyebisa bino, boyebi secret ya Jemima ezalaka nini? Bozala sikoyo, nafungola bino secret oyo esalaka Jemima aregnaka toujours. Omoni Jemima ndenge azala bongo, avant publier vidéo, tosala ata plus de 30 à 45 minutes, biso bamembre na ye, bureau na ye. Avant publier vidéo moko kaka, tosalaka plus de 30 à 45 minutes, toobservaka yango, toba te oyo eleka te te. Mima bandela, tobandela ata vidéo ata 150 fois mpo tokontrolaka asala eloko moko ya bien. Yango omona asala makambo ne ezo avance. Siko bino tellement boza nao bazoba. Omona vie, soki otanga te, oleka na bande de l'école te, zala quand même ata na entourage ya bato oyo batanga mpo basungaka yo. Tellement siko entourage na bino boza bazoba mpenza, bakizengi, moto ya mayele azalaka te. Donc bomeli badiamba na bino, bomeli bashisha. Ale, ntango inspiration eya, bosali vidéo, bose rendre compte makambo bolobi te. Ntango bobwaka makambo na bino mo, ekoma ozongela bino. Ça, c'est blaguer avec des gens. Dobi omoni ka ndenge ya boye, biso mpenza tokoya na salon na bino na moke ya basse classe, totelemisi mpe mutuka, toye kosomba biloko na bino. Oh, boloba vérité, madame na biso azalaka fournisseuse na bino. Bowanga na oni bino bomata avion te, boyebi ata licence osomba kabelo place bakenda. Madame akota osomba kabelo, bino botya lokolo, bino boyamba, bino boya koweyela kuna na zanditi. N'importe quoi. Biso toyaki mpo na rancune te, toyaki mpo na polémique te, mais comme bino boomema ngo na polémique, peut-être avec Jemima akodigérer, ye alobaka te, mais ngai esimba te, parce que oyo naza ambassadeur ya Joli Kabelo, je dois défendre mon travail. Eza mosala oyo bino bosala eza contre évangile. Boza bazoba, parce que baninga toza na période ya campagne, toza na période ya promotion, bino bosalela biso polémique, seke bofula biso. Kasi bolobaka ke baengageki bino ti bino baengage bino, bovandaka na balabala. Bino baengage bino, bovandaka na balabala, mais biso toza engage, toomata baavion, tobanda okita. Bino baengage bino, bolobaloba, bolobaloba, baengage bino, mais bovandaka na porte, baagent en sécurité. Nous, ata huissier amataka avion, totambola. Oyo eza avant goût, boyoka. Botala moto oyo Mara ya Tumba azolobaki akufa. Botala moto oyo mpenza Mara ya Tumba azolobaki akufa. Ngai Mara ya Tumba, oyebi, avant naloba na likambo ndenge naloba, na opesa yo conseil moko. Esengeli oyeba yango, otya yango na motu na yo ke ngai nde naza bongo, naza mobali, yo oza mwasi. Mobali akotikalaka kozala mobali. So yo ozoluka osambwisa nga, mobali asambwaka te, mais yo okoki komisambwisa yo moko sans ke motu asambwisa yo. Tiaka yango na motu na yo. Alors mama, yo ozobimisa ngai mowei, ngai nano nakufi te. Donc yo otyanga na liste ya bawei oyo boma na kindoki, yo ozala nango, bato oyo olia. Donc yo déjà otyanga na liste ya bawei. Donc yo mona ngai deya nakufa, mais ngai nano nakufi te. Mawa na moto oyo aza kobenga mutu oyo Nzambe akeli ebembe sans ke Nzambe alongola souffle de vie na ye. Esanga ni chaud ni froid, parce que nayebi ke biso nyonso toza bapassager, moto atika libanga aza te. Merci. Soki ngai naza ebembe na misu na yo, mais na misu ya bato ebele je suis vivant. Devant Dieu, je suis en vie. Même si je meurs, je vis toujours, mon âme. Ebongo oyo, où passeras-tu ton éternité? Yo moto ozoboma bato Nzambe akeli, oboma bango sans ke bato Nzambe apesa nzela, yo osuka wapi? Mara ya Tumba, makambo nyonso wana olobi, est ce que yo oza mpenza na courage oloba ngo na misu na nga boye? So obi totelema, obandela makambo, yo ozala courage? Combien de fois tokutana, tosala no bacroisement, ozwa bavertige, onga kuta osala accident jour wana na Blisida, nga na Mark X na nga na rouge, yo ozobima na 24, omoni nga, Ibrahim akiti, atelemi so wa. Onga kosala accident na marche de santé kutu, n'en parlons pas. Yo ozala courage oloba makambo. Dadi Michel, est ce que oliaka fufu epa Maria Tumba? Oui, nalia fufu epa Maria Tumba, nalia fufu makasi parce que nga naloba vérité, mais naliaka yango na mbongo ebimaka na poche na nga. Nakende na kotala bango, nakuta bango na situation balambi te, balobi: "Dadi, bimisa mbongo tolia." Beta lisolo ya le présent, le passé te. Nalia fufu, mais na mbongo oyo ebima na poche na nga. Lelo osambwisanga na réseau sociaux mpo na nga nalia fufu, c'est grave, c'est koya mpenza na bassesse. Yo naloba mingi te. Omoni video oyo bafilmaka yo, makambo osalaka dans le passé. Oza mwasi na kodénigrer awa te, nayebi te nani obala yo. Oyo esalaki bakangi yo na ndako ya bambwa, na cage, bachien berger bazoganga wu wu, ozolela, ozoba bobimisanga, botikala na mbongo na bino nakende. Video wana, bafaux compte nyonso boya kozwa yango nde na okangisa monoko. Video wana ozolela na ndako ya bambwa. Ngai so naza ndoki, tozala bandoki biso mibale, mais yanga elongwa ya yo kindoki etikala na minu na makolo na batampon.